Konyokwama na mpasi ya ndenge na ndenge. Lelo Mokonzi na mpasi na ye na nzela eya kuruze, ayokela bango mawa, asalisa bango. Tata wa biso ozali o likolo, bato bakumisa nkombo ya yo, yandima bokonzi bwa yo, o elingi yo basala yango nse lokola bakosalaka o likolo. Pesa biso lelo bilei ya mokolo na mokolo. Limbisa mabe ma biso lokola biso tokolimbisaka baninga. Salisa biso tondima masengi ya yo, mpe obikisa biso o mabe. Amen. Soki moto alingi koya epai ya ngai, amibosana ye moko, ameme kuuze ya ye mpe alanda ngai. Banda bileko bya yambo, Eklezia akosangisaka bakristu o mokolo mwa mitano mosantu na ntina te bakundola bikwela bya eteni ya suka ya bomoi bwa Mwana wa Nzambe awa o mokili. Lelo mpe, lokola mibu mileki, Eklezia azali mobu na mobu kobianga bakristu balanda makolo ma Yezu o nzela ekokamba o Kalvario. Esengeli mpo ya biso kotambola elongo na ye kino esika ya ye ya liwa. Totambola o kati ya bomoi na bomekoli oyo andimi kuruse ntango na bobangi bosambulu. E Mokonzi Yezu Kristo, tondisa mitema mya biso na mwinda mwa Elimo Santu, mpo te na bolandi yo toyeba motuya mwa libiki, mpe mpo te tolongobana na bozwi bolamu bouti na malozi, liwa mpe nsekwa ya yo. Yo ozali Mokonzi o bileko binso seko. Maria losako. Loteme ya yambo, bakitisi Yezu o liwa. Bakitisi Yezu o liwa. Tokokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Pilato alobi na bato. Tala moto ye oyo. Kasi bango bagangi. Baka ye o kuruse. Se bongo, Yezu Mwana wa Nzambe, Mobikisi wa mokili akiti o liwa. Banda bileko, koboya koloba mpe kolakisa bosolo eboti mpasi mpe liwa mpo ya bato basali likambo te. Mingi bakitisi bango o likambo na lokuta, bato basusu ebele batangisi makila ma bango mpo ya bitumba bayebi ntina te. Tokanisa bato bana banso bakufi pamba. Tokanisa bato banso baye bakufi pamba na makambo ya lokuta. Ye mpenza tolobi lelo tokobonzela mpo ya basi banso ba mokili mobimba baye bakufi pamba, baye bakonyokwama mpo na lokuta, baye bakonyokwama mpo na minyoko, mpo na makambo basali te. Lelo bazali kokufa na nzoto te, kasi ebele bakokufa na kati ya milimo, na kati ya mitema mpo na makambo ya lokuta. Tokanisa bango banso, bozela bango opasi ya Yezu Kristo. Kristo, yo oyo ondimaki bakitisa yo o likambo na lokuta, pesa bato ba bileko binso gracia kozala na loboko o na bosolo, mpe sala te baye. Bayebaka mikumba mya bango mpo ya mpasi eye bazali kopesa na baye basali likambo te. Yo oyo ozali Mokonzi o bileko binso seko. Mokonzi pesa biso. Mokonzi pesa biso bolingi bwa yo. Mokonzi pesa biso bolingi bwa yo olongola mokuna kati ya biso. Mokonzi pesa biso boboto bwa yo. Mokonzi pesa biso bolingi bwa yo. Loteme ya ibale, Yezu akomeme kuruse. Yezu akomeme kuruse. Tokokumbamela yo Kristu mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruse. Abimi, ye moko amemi kuruse ya ye. Kuruse, esaleli ya liwa lya nsoni, ezali mpe elembo ya bolingo suka te, zambi Nzambe akolingaka bato mingi mpenza, yango wana apesi bango Mwana se moko wa ye, mpo te moto nyonso ayambi ye abungama te, kasi azwa bomoi bwa seko. Kuruse ezali mpe elembo ya mpasi ya moto wa lelo. Tokanisa baye banso bazali konyokwama onse ya kuruse, ya makono, ya bozangi mpe ya minyoko. Kanisa bamama banso bakonyokwama onse ya kuruze, bakobokolo mabota ma bango, bakobokolo bana bazali konyokwama na makono ya ndenge na ndenge. Kanisa basi banso banzenge baye bato bakonyokolo bango zambi babali na bango bakufi. Mokonzi Yezu Kristu, yo omemaki kurunze ya yo mpe na kurunze olongaki mabe. Yokela bango mawa, yokela biso mawa. Kristu, yo oyo ondimaki kurunze ya maboko ma bato, sala te ekoma elembo enene ya bolingo bwa Nzambe mpo ya moto. Pesa bato ba ekolo ya biso, pesa bato ya eleko ya biso grasia ya koyamba bolingo bona suka te. Na yo Kristu, Nganga Nzambe mpe libonza, lokumu mpe nkembo o bileko binso seko. Mema mokumba. Loteme ya isato, Yezu akokweya mbala ya yambo. Yesu akokweya mbala ya yambo. Tokokumbamela yo Kristu mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Biso tozalaki koyengayenga lokola mpata, moko moko azalaki koluka nzela ya ye moko, mpe Yawe akumbisi ye mabe ma biso banso. Yezu akwei mpo ya bozito bwa kuruse, akobi nzela ya ye ya malozi. Nzoto etondi na makila ma fimbo bamobeteki, moto mwa ye molataki ekoti ya nzube. Azangi bokasi, ezali nde bozito bwa masumu ma biso bosali te akweya. Masumu ma biso makweisi Mwana wa Nzambe o mabele. Masumu ma biso makweisi Mwana wa Nzambe o mabele. Okanisa bamama banso baye bakwea, balembi mitema, balembi nzoto, babwaki elikya. Kasi batala Kristu oyo ata akweaki, alembaki te, akendaki te na nsuka ya nzela eye ya pasi. Nkonzi Yezu Kristu, olendisa bango banso, zambi soki yo te, tokoki kosala eloko te. Kanisa tango inso tokokweisaka baninga na makambo ya ndenge na ndenge, na maloba ma biso, misala mya biso, botali na biso, kotika masengisi na biso, na bongo na bongo. Awa bakokwea lokola Kristu, tokobelema epai ya Yezu mpe tokosenga ye alimbisa biso. Konzi Yezu Kristu, yo oyo okweyaka na bozito bwa mabe ma biso mpe otelemaki mpo ya kolongisa biso, tokobondela yo okende epai ya baye banso bazali ose ya bozito bwa lisumu, na ntina te bazongela nzela ya yo. Pesa biso nguya ya Elimo Santu, mpo te elongo na yo tomeme kurunze ya botau bwa biso. Yo ozali Mokonzi wa biso o bileko binso seko. Amen. Masumu manga olimbisa yo Nzambe ta bolamu e Nzambe masumu manga olimbisa yo Nzambe ta bolamu Topesi yo motema toye omboka yo, yo Nzambe wa bokasi banso. Masumu manga olimbisa, yo Nzambe ta bolamu. Nzambe masumu manga olimbisa yo Nzambe ta bolamu. Loteme ya inei, Yezu akokutana na mama wa ye. Yezu akokutana na mama wa ye. Tokokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Simeoni abenisi bango mpe alobi na Maria. Mpe yo moko, mopanga mokotobola motema mwa yo, mpo te makanisi mabombami o motema mya bato ebele mayebana. Maria azalaka komikundola maloba mana. Sikawa amoni te maloba mana mazali kokokisama o nzela ya Kalvario. Ayoki motema mpasi mingi, kasi ayanoli se ndenge ayanolaka ntango anjelu amosangelaka, Esalema na ngai lokola olobi. Esalema na ngai lokola olobi. Wana losambo ya moto ya boyambi. Okanisa lisusu bamama banso, atako tango ya pasi, onzela kuruze, onzela kalvario ya bomoi na bango, bakoka koloba lokola mama Maria, esalema na ngai lokola olobi. Bandima maye Nzambe alingi makokisama kati ya bomoi na bango, ata na nzela ya pasi. Totia se elikya na Yezu Kristu, elikya na Nzambe. Tosambela. O Maria, yo oyo otambolaki nzela kurunze elongo moko na mwana wa yo, onyatami na pasi okati ya motema mwa yo mwa bomama. Kasi otikali kozala ntango inso o mwango mwa Nzambe. Sala te o boso bwa pasi, bobwakemi mpe mimekano. Totia mokolo moko te tembe na bolingi bwa Nzambe. Ona Yezu Mwana wa yo, bokonzi bonso mpe nkembo inso o bileko binso seko. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Totali banso maboko ma biso epai ya yo Mama Maria. Tokosenge yo kobatela ekolo. Yezu azala Mokonzi seko. Loteme ya itano, Simoni wa Sirene akomeme kuruze ya Yezu. Simoni wa Sirene akomeme kuruze ya Yezu. Tokokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Moto moko aleki wana, nkombo ya ye Simoni wa Sirene. Basengi ye ete ameme kuruze ya Yezu. Basoda ba Roma balukaka moto moko oyo akokaki kosalisa Yezu na bomemi kuruse. Miso ma bango makwei epai ya Simoni, Mwana wa Nzambe. Ayingisi na lolenge la ye la Simoni o mosala mwa ye mwa kobikisa. Simoni wa Sirene azali elembo ya baye banso bandimaki lelo to mpe uto kala komeme kuruse mpo ya libiki lya bato. Basengi Simoni te ameme kuruze ya Yezu. Kosambela mpo te Kristu ye mei asalisa biso na bolingi bonene mpo na kosalisa bandeko baye bakomeme kuruze ya ndenge na ndenge. So lokola bakristu na ndakisa ya Simoni wa Sirene, tokanga maboko te, tokanga monoko te, tobanda te, kasi tokoka kozala motema molamu wa kosalisa bango, kokanisa bango ata kutu sikawa na losambo. Tomeme baye banso bakolembe ose ya kurunze ya bomoi ya makono ya kozanga ya pasi ya ndenge na ndenge ya mokili, pasi ya ndenge na ndenge ya bomoi. Tosalisa bango na makoki na biso manso. Tosambela. Kristu, yo oyo opesi na Simoni wa Sirene nguya ya komeme kurunze, sala te totia miso ma biso likolo lya baye banyokwami na kurunze ya bokono, bozangi bato, nzala mpe bozangi bosembo. Sala mpe ete na bomemi mikumba mya biso tozala banzeneneke ba yo, yo oyo ozali Mokonzi o bileko binso seko. Amen. Bandeko soko bokoyoka pasi mingi. Nalingi bino. Boya kozwa na ngai libiki ye. Boya kozwa na ngai libiki ye. Libiki ye. Nalingi bino. Boya. Boya kozwa na ngai libiki ye. Boya. Boya kozwa na ngai libiki ye. Libiki ye. Ngai nalingi bino. Loteme ya motoba, Veronika akopangwisa elongi ya Yezu. Veronika akopangwisa elongi ya Yezu. Tokokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Ya solo, awa ayebaka bango uto kala, aponoki bango bazala lolenge la mwana wa ye. Okokuta nkombo ya Veronika o Sango Elamu te, kasi engebene na maye malobama o nzela ya Kalvario, mwasi moko apangwisaki motoki mpe makila ma elongi ya Mokonzi na litambala lya ye. Elongi ena etikali eyemami o likolo lya litambala mpe elakisi ya solo mpenza elongi ya Mokonzi. Bikela bya bolingo bikolekaka te. Ekela inso ya bolamu ekotikala o motema mwa moto oyo azali elili ya Nzambe wa bolingo mpe wa bolamu. Aponoki biso tozala lolenge lya Mwana wa ye Yezu. Nzambe aponi biso tozala lolenge la Mwana wa ye na kosala se bolamu. Kristu oyo asalaki manso longola se lisumu, nde mbela Nzambe akobengaka biso mingi mpenza na kosala bolamu mpo na baninga, kobikisa bandeko, kokoba mosala mwa libiki Kristu atikela biso. Tosambela ye asalisa biso mingi mpenza, akanisa baye bakomipesaka butu moi mpo kosalisa baninga na ndenge mpenza ya awa ndenge tolobi lelo. Kanisa bamama baye bakomipesaka butu moi mpo ya bolamu ya mabota ma bango, ya balongani ba bango, ya bana ba bango, mpo ya bolamu bwa mokili, mpo ya bolamu bwa Eklezia. Tosambela. Mokonzi Yezu Kristu, yo oyo ondimaki ekela ya bolingo ya mwasi moko, sala te misala milamu mya biso Bikomisa biso lokola yo, mpe mitika okati ya mokili mwinda mwa bolingo bwa yo suka te. Na yo Yezu, bongengi bwa nkembo ya Tata, makumisi mpe ya Tata, makumisi mpe nkembo o bileko binso seko. Amen. Bayuda bakei na Yesu epai ya Nasi. Bayuda bakei na Yesu epai ya Nasi. Oh Yesu mawa. Ekufaka Yesu mama ye. Oh, liwa yango mawa mingi oh, mawa Loteme ya sambo, Yezu akokweya mbala ya ibale. Yesu akokweya mbala ya ibale. Okokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Ye akoli lokola lititi mpamba o miso ma Nzambe, lokola mokinga mwa nzete o mabele makauki. Totali ye, azalaki bonzenga te, azalaki te lokola tolingaki te azala. Bato banso batiolaki ye mpe baboyaki ye. Akomaki moto wa mpasi oyo ameseni na mawa. Moto oyo bato balingi kotala te. Solo, tokinolaki ye mpe totalaki ye mpamba. Maloba maye mayei o mayele ma biso. O ntango tozali komono Yezu oyo akokweya mpo ya mbala ya ibale na bozito bwa kuruse, lokola o bokwei bwa liboso, bokwei bwa mbala eye bokolendisa biso te toteleme, tozala na mpiko o nzela ya kuruse ya biso. Toteleme, tozala na mpiko o nzela ya kurunze ya biso. Tosenga na Kristu alendisa biso, toteleme ata ntango tokokweyaka. Mingi mpenza baye bakokweya na bozito ya bomoi, bozito ya minyoko mya biso bato, minyoko mya biso bakristu. Boyinani baye tokotala bango lokola bato pamba, kasi totala se Kristo oyo abwakaki elikya te, ata akokweya akoteleme te. Banso tokoka koyika mpiko mpe koteleme na kati ya boyambi, koteleme o kati ya bomoi, tokoba na bomoi te na suka. Tosambela. Mokonzi Yezu Kristu, yo oyo okweyaki na bozito bwa lisumu lya mutu, pesa biso bato batau makasi makomeme mokolo na mokolo kurunze ya biso, mpe telemisa biso te tomemela baye bakoya nsima sango elamu ya yo ya libiki, yo oyo ozali Mokonzi o bileko binso seko. Amen. Telema, o telema, telema, o telema, yo moto lali poni e, sekwa o kati ya bawa, pe Kristu, pe Kristu, pe Kristu, pe Kristu, akozala mwinda mwa yo. Loteme ya mwambe, Yezu akosolola na basi ba Yeruzalem. Yezu akosolola na basi ba Yeruzalem. Tokokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Nani obikisaki bato na kuruze? Yezu amibongoli epai ya bango, alobi, Bana basi ba Yeruzalem, bolele ngai te, kasi bomilele bino moko, bolela mpe mpo ya bana ba bino. Maloba maye mazali maye Yezu alobelaki basi ba Yeruzalem, baye balelaka ye na bolakisi ye mawa ma bango. O nzela ya kuruze, Yezu alembi te kosakola Sango Elamu. Uto kala, Sango Elamu ya kuruze ezali koteyama ona moto. Kristu oyo atelemi akokutana na moto oyo akwei mpe akolendisa ye. Kristu akokutana na moto oyo akwei mpe akolendisa ye. Kristo akokutana na biso baye tokwei, basi baye bakwei o nzela ya bomoi. Tokosambela na manière spéciale mpo na bango lelo. Kristo Yezu okutana na bango, oyebi bango banso, elongo na bango tosambela. Kristu oyo oyei o mokili mpo te otala baye bazali kozela libiki. Olingisa te ete bato ba eleko ya biso bakoka kolela zambi baboyi loboko la Tata wa ngolu. Na yo Yezu, obotami na ngondo Maria, elenge mwasi wa Sion, lokumu mpe nkembo o bileko binso seko. Bomoi bwa ngai mobimba, ngai nakopesa yo, nakosalela yo Tata e. Tata e, ngai oyo. Tata e. ya libwa. Yezu akokweya mbala ya isato. Yezu akokweya mbala ya isato. Okokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na kuruze. Kasi atikaki nkembo ya ye, andimaki kokoma lokola moombo, akomi moto lokola bato banso. Yezu akwei lisusu o mabele o nse ya kuruse. Na bokwei o mabele mpo ya mbala ya isato, Kristu alakisi te alembi mingi na bozito bwa kuruse, kuruse ya masumu ma biso. Ezali bongo mpo ya ye elembo polele ya liwa liye likomi penepene, kasi libombi mwinda mwa bomoi. Akomi moto lokola bato banso. Ye Nzambe andimi kokozwa botau bwa biso bato, kosangisa bomoi bwa biso, botau bwa biso na bonzambe bwa ye, mpo awa tokokweyaka apesa biso bokasi ya kotelema. Tosambela. Mokonzi Yezu Kristu, yo oyo olakisi o mokili motuya mwa libiki na bosambolo likolo lya kuruze, pesa bato banso mwinda mwa boyambi, mpo te bayeba o oyo mosaleli oyo anyokwami mpo ya Nzambe mpe mpo ya bato, na ntina te balanda nzela ya yo eye o nzela ya kurunze mpe bomikitisi ekokamba o bomoi bwa lobiko. Memela botau bwa biso lokumu mpe boyikikizi o bileko binso seko. Moto oyo akosalela ngai asengeli kolanda ngai malamu. Moto oyo akosalela ngai asengeli kolanda ngai malamu. Loteme ya zomi bakolongola Yezu bilamba. Bakolongola Yezu bilamba. Tokokumbamela yo Kristo mpe tokokumisa yo. Zambi obikisaki bato na makuze. Bakabelani bilamba bya ngai, babeti zeke mpo ya molato mwa ngai. Ekomi bango o Kalvario. Basoda balongoli Yezu bilamba mpe bapesi ye masanga bololo, kasi alingi komele mango te. Alingi eloko yoko te ekitisa mpasi ya ye. Alingaki ayoka o nzoto ya ye mpasi ya nsete, nzube mpe fimbo, zambi liwa lya ye lizali libonza mpo ya kosilisa masumu.